politique avec impact na idéologie, la cadre de la présentation ya édition Mbokola lelo ya magazine Mbonda Ekolo et puis ça rabino ba information ya solo onga alade on a présenté yango yango la pesi bino surtout bande ko sika bozali mbote mingi pona yebi ba diaspora partout bozali pe na Kinshasa to pe na Congo Brazzaville bo continue toujours kolanda biso na kitoko nyonso tout. Tofungola édition la biso ya Mokola lelo pona ko yebi sabino ke création union sacrée comme plateforme électorale pour la Daniel Shekomba aza candidat malheureux à présidentielle en 2018 à lobby que Félix Tshisekedi alingi a récompensé batu oyo baza na base ya misère ya congolais to landa élément oyo. Mwana Congo boye bake mbotama ya union sacrée de la nation oyo eza plateforme politique éthique ba politicien République démocratique du Congo indifférente. Et salike mwana mboka Daniel Shekomba candidat malheureux yaba élection présidentielle en 2018 abeti Sambonda Ekolo bake ba oyo nyonso ba conseiller président Félix Tshisekedi ya ko remanier gouvernement na 8 mois ya ba élection pe ya ko créer union sacrée comme plateforme électorale pour Tshisekedi azwa deuxième mandat baza ko sala mosala lokola kaka Félix Tshisekedi alobi lisusu ke nyonso wana eza message ya kolobake Tshisekedi alingi a récompensé batu oyo baza na base ya misère ya population congolaise kaka po azwa deuxième mandat asuki kaka wana te attaquer me ba oyo baza na pouvoir ba oyo baza ko soutenir proposition ya loi modifiant et complétant la loi ya 2004 pour la nationalité congolaise oyo babengi loi Chani pona ye batu oyo baza ko soutenir yango pe baza pene ya fati ayebite soki baza po atika pouvoir topé baza ba opposant donc à soutenir makanisi ba oyo balobaka ke chef de l'état azana ba collaborateur peu qualifié la titre de rappel boye ba ke sortie officielle de l'union sacrée de la nation oyo ezalaki le 29 avril la scène de martyrs et seulement avec impact de la idéologie mais location ya stade wana eliaki montant ya plus de $600,000 américains. Biso Mbonda Ekolo, tobetisika Mbonda. Le député national Lambert Mende aboy audit ya fichier électoral dans l'Organisation internationale de la francophonie OIF la Mokuse, oyo eza dirigé par une Rwandaise. Tolanda élément oyo. Mwana ya Congo boye bake mikolo eleki tolakisaka bino ndenge Denis Kadima oyo azali président ya CENI alakisaka position ya CENI epai ya Organisation internationale de la francophonie OIF na mokuse na esprit ya korasire ndenge misala esalemi même solo yango esepelisi mwana mboka Lambert Mende te oyo azali député national pe président ya parti politique Convention Congolais Uni CCU na mokuse pona ye alobi ke koprésenter liste na biso epai ya une Rwandaise eza synonyme ya kopesa position na biso epai ya ndoki ya Paul Kagame. Donc Lambert Mende atelemeli Kigali aya ko contrôler d'une manière ou d'une autre processus électoral oyo eza kosalema la République démocratique du Congo. Nyonso oyo esalemi parce que Denis Kadima président ya CENI ayambaki mokolo ya le 24 avril 2023 délégation ya OIF ezali kaka organisation oyo basalaka audit ya fichier électoral ya 2018 il faut koyeba ke OIF eza lelo dirigé na Louise Mushikiwabo moko ya ba oyo bazali kosala pene ya Paul Kagame na qualité na ye ya député national Lambert Mende aboyi mboka ekota mouvement wana et surtout que asala trône Joseph Kabila Kabange ayebi mwa ba réalité ebele donc lokola azala union sacrée apesi makanisi na ye po idéologie etambola kitoko il faut koyeba ke République démocratique du Congo eza toujours kofunda Rwanda ndenge aza ko soutenir ba rebelle ya M23 oyo baza ko contrôler ba localité misusu ya province ya Nord Kivu kutu ba expert Nations Unies bango pe bayebi masolo yango biso Mbonda Ekolo tokosenga kaka sagesse ezala epe bakozi ya mboka po permettre que discrétion ezala masolo oyo etali République démocratique du Congo yango tobetisika Mbonda boye bake pratique ya corruption ekota trop na magistrature yango la grande dame ministre d'état en charge de justice mwana mboka Rose Mutombo akebisi ba magistrat o baza na base ya masolo wana tolanda élément oyo proposé par Mpangi Rachidi.
Ministre d'État ya Justice Rose Mutombo azalaki na Goma na province ya Nord Kivu mokolo ya samedi 29 avril. Na cadre ya inauguration ya bâtiment ya palais de justice ya Goma. Na maloba na ye numéro 1 ya justice congolaise alobaki ete ba sanction ya makasi ebongisami pona ba magistrat oyo baza ko se livrer na ba pratique ya corruption. Pamba te corruption ezali racine oyo eza ko boma fonctionnement ya ba institution ya mboka. Rose Mutombo, ministre d'État, alobaki ete infraction ya corruption et salemaka entre un corrompu na corrupteur. Na yango ba sanction oyo eza prévu eza pona ko rééduquer ba nyonso bakokwea na bambeba oyo. Pona ba magistrat oyo baza ko se discipliner te, ministre d'État ya justice alobaki ete mingi bakopedge misala na bango po et servir les sons. Pe asengaki na population ba dénoncer ba bavure judiciaire nyonso oyo ezali ko bebisa image ya justice congolaise. Yakoyeba ezali ete c'est la justice qui élève une nation. Awa ministre d'État ya justice alobi akola la pongite ako combattre corruption tina misisa na yango. Bongo bino ba magistrat oyo bolemba kanyaka te mbano na bino esi eyebani biso tobetisi kaka mbonda. Le vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa mwana mboka Gérard Kokomulumba aza kosenga ba magistrat baye ba pe kosunga mibeko ya mboka po esali somo kotala élément oyo tola de longo na bino. Voilà, total le mardi le 2 mai 2023. Je l'ai toujours dit. Coco passera un jour. Le chef de l'État passera, mais ce pays ne passera jamais. Total la place où on a moutaka pour corrompre dans la 3 000 $. Bassambi Saïd na flagrance, il a été condamné à 5 ans de prison. Mais Tokouti Bango, plus grave, la personne qui a été condamnée à 5 ans, Tokouti na bureau na famille. Quand je dis toujours que justice est d'Arabie sauté vraiment, c'est ça les comptes, c'est ça les problèmes. On a même eu des menaces ici, ni t'étais la force à la police, mais le temps où nous sommes sur mon boulot. Heureusement, la police a qui m'a cassé, n'a renfort au général son matin, rapidement. Awa. D'abord, tout ça va engager, tout le monde, je ne sais pas, ce va engager. Tout ce qui sera, mais juste ça, on continue au salon. N'attendons que la loi peut exister, le texte va arrêter, ça peut exister. Production, na utilisation, il y a des sachets où ils allaient non biodégradables, la société, on a écouté qu'elle a conformité. Mais tout ça, c'est la justice, en ça, il s'habille. Toi, tu as une réquisition à partir de Songolo. Ce n'est pas bien. Ils ont encouragé nous salatiers. Sauf que la salité, ils ont la ville à Kinshasa, ils ont la Congo. Il y a des bossos, ils ont des sachets, ils ont mambo cannabis. Sachets pour la Mabéné, il faut compter plus de 100 ans. Il y a mis balai, ça va bouteille, il y a ma maille, il faut ma principe, il faut ma mibé comme moi, ma cassé, il y a tout un nez, ma bidon, bah d'accord, racheter ma bidon à Bango. Vraiment, ils ont pas se mettre au lembaté, au lembaté. Moutoua lembaka, moutoua lingagambo, kanaya lembaka, tiaza lokola, nzoko, a lembaka, minu na yeti. Il faut que vous veillez toujours boy. Il y a une personne information que papa passe au Kanga va fongola. Continuez. Miss Nao est à Fongama. Miss Nao est allé à gouverneur à ville, dans le niveau de la Mata. Miss Nao est à vice-gouverneur. Et puis Miss Nao est à Souka, il y a chef de l'État. Il faut vous savoir ça. La province de Chopo, Kuna Kisangani, 4 personnes Mokoka Bakufa qui suite à conflit communautaire entre Bambo Lepe Balengola. Tout un élément oyo. Ndeko ya Congo, boyebake 4 personnes mokoka, baouti kokufa mardi le 2 mai 2023, na bedezode oyo esalami entre Bambole pe Balongola na commune ya Lubunga, kuna na Kisangani mingi na province ya Chopo. Nouvelle tension oyo boyebake et paralysé ba activité socio-économique na commune wana ya Kisangani. Selon président ONG Saouti ya Lubunga, Mwana mboka héritier Isomela alobike première victime ya mokolo yango azala groupe ya batu oyo bazalaki na ba arme blanche po bayaki na esprit ya kosakaje bureau ya commune ya Lubunga tellement que bayaki lisusu po na komenacer commune yango ba jeune ya commune ya Lubunga ya ba différentes communautés
ba organiser pona ko attaquer bango bakangaki moko na bango babomi ye na mabanga pe batumbaki ye ba force de l'ordre pe na ngambo na bango kotambola kuna na kati ya cité bamemi 3 personnes mokoka o bakufaki pe baela bango ala kati ya commune yango esali ke 4 personnes mokoka ba perdre ba vie na bango suite ya ba accrochage wana bourgmestre adjoint ya Lubunga mwana mboka Richard Losambe aza kozela epa ya ba autorité intervention moko ya makasi renforcement équipe ya la police pe na ba moyens matériels oyo eko permettre basala ba patrouille mixte pour na ko assurer sécurité ya population kaka na ba zone yango il faut boyeba ke 3 personnes misusu bazwaki ba blessure moko ya grave net enseignant moko oyo aza déjà kuna na hôpital. Entre-temps, bibembe wana ezalaki kaka na commune tina pokwa avant que bapesa yango na ba famille na bango. Biso bonda ekolo tokoseka kaka na bakonzi boye bako renforcer sécurité po ba zone ya boye yango pe mingi eza kosala na Kinshasa to pe na ba province misusu suite ya ba zone kaka ya ba de communauté yango esengi ko renforcer ba sécurité pour permettre kimia ekota partout na Congo biso to betisika mbunda. Bombati ya carburant na Mbujimai ezo kamwisa bakumi mituka kutu transport pe komisu cher makasi po nini beko pangi Rachidi azala kuna. Bombati ya prix ya essence na Mbujimai na province ya Kasai Oriental et kamusi ba conducteur ya mituka pe ya moto. Semaine passée essence était kamaki 5000 francs na litre. Kobanda lundi le 1er mai litre ya essence et comme côté kama 6500 francs et pas ya ba Kadhafi et entraîner Bombati ya transport pe biloko mususu. Situation oyo e ko bakisa passe na vie ya ba Kasayen. Na maloba na ye président ya association ya ba importateur ya ba produits pétroliers ya Kasai Oriental apiko na mukuse kaluti tenda alobaki ete bobebi ya banzela pe train o ezalaki kosala trafic pe komema ba marchandise ezosala lisusu te yango e provoquer bomati ya prix ya essence na Mbujimai pe abakisaki ete problème ya makasi ezali na niveau ya Lubumbashi parce que kuna nde ba train o eyaka ko approvisionner bango na carburant ezosala lisusu te affaire oyo tokosenga kaka pa ya bakonzi bakota likambo oyo po bapesa solution na problème ya carburant o ezali ko lelisa bana Kasai pe ezali ko impacter sur le plan économique essence emati pe ba prix ya biloko ya première nécessité ezu ya sincère biso to betisi kaka mbunda ko conscientiser population batika kuluna mingi na commune ya Kimbaseke ezali cheval de bataille ya fondation Siluvangi to na ndenge nini élément o basala kina mwana mboka Wilfried Samba. Fondation Les Amis de Fabrice Luvangi elongo na ye moko le numéro 1 ya fondation Fabrice Luvangi basanganaki na ba mama na ba papa pe na ba jeune ya route Mokali mokolo ya lundi 1er mai kuna na route Mokali na quartier Moule na commune ya Kimbonteke pona ko conscientiser bango na likambo oyo etali kuluna bombe pe ba drogue ya ndenge mususu kasi esilaki wana te ye atalisaki bango lisusu na tina na likambo oyo etali maponami ya 2023 pe alobaki na bango ke esengeli na bango ba soutenir vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi pour que mboka na biso Congo ekende liboso lokola biso magazine Bonda Ekolo tozalaki pe wana sur place boyo kaye moko Fabrice Luvangi ndenge abetisaki mbonda liboso ya kamera na biso. Monsieur le journaliste bitumba ezalaka na biso tant mutakomi place wana musala o population atindia ke kosala yango te akoli kowela kozwa kanyaka kotia na mabenga na ye po atonga ba mapango e biso ko kende kuna po tolobela population apesi biso mandat po apesa biso sous confiance na mikolo koya na bambition na biso tokoma autonome na kati ya politique ngana yebisaki bandeko esika nyonso bino bokozala po tobeta masolo ya mboka tobeta masolo ya tata mokonzi ekolo même eza na fin fois Kimbateki po Kimbateki na 46 quartiers bobenga ngana kosala na koya tokopesa na makanisi en fait que mboka na biso ekende liboso tokosenga kaka na bino nyonso bana ya Mokali bana ya Kimbonteke leader na bino ya solo yeyo esengeli na bino bo soutenir ba idée na ye ya malamu pe bo sala ye confiance parce que ye azamona ya Kimbonteke ya solo de père et de mère yango biso a na Bonda Ekolo to betelie ka mbonda pu oyebike ozalaka Kasai ya solo yeba ko répondre présent na appel au moins la mboka le président Ben Jonas Asali et ko yinda makasi na imka le 13 mai oyo
passage na ye na ville ya Kananga, Ben Jonas Kabangu abengisi bakasayan présent na Kinshasa na rencontre monene au mokolo ya samedi 13 mai 2023 na place Inka Yuka RDC na kati ya salle polyvalente. Mama ya likambo totem et kozala bongo Kananga, c'est le moment à partir ya 13h. Boyei malamu na bino boss. Bonjour à tous, je suis Ben Jonas Kabangu, le fondateur et président de la Fondation Ben Jonas. Je vais à travers cette vidéo vous inviter tous les ressortissants du Kananga vivant à Kinshasa, vous convier à une grande manifestation, une grande rencontre qui se tiendra ce samedi 13 mai 2023 dans l'enceinte de Imka à Kinshasa Matongé, avec comme thème Kananga, c'est le moment. Je vous appelle tous les ressortissants de Kananga qui se retrouvent à Kinshasa de rehausser de votre présence à cette grande rencontre pour le bien-être de notre ville. Je suis Kassai, j'aime Kananga, je vous remercie. Yemoko, le président Jacob Mwambazeta Mbila, mokonzi ya base Kingabwa, a toujours soutenir et la base de l'action à vice-gouverneur, le professeur Kinshasa, toi on a élément. Et ben déjà, moi na Congo, Turanga Inini, base Kingabwa, Oyo et Kumbamaka, na yeme, le président valable Jacob Mwambazeta Mbila, ba message toujours, kotambo le kaka na idéologie moko, yako soutenir ba action, ya le vice-gouverneur, moi na mboka Gérard Komulumba, soso ya mboka. Tala ndenge basanganaka avec impact na idéologie pour souci na bango ezalaka toujours ba action ya vice-gouverneur ezala visible pe emona na Congo mobimba biso mbonda ekolo magazine actualité tozalaka toujours zinga bino moko boyoka ndenge nini babekisaki mbonda bama bayaki na préparatif ndenge mokonzi vice-gouverneur excellent vice-gouverneur albaki aya hôtel la base yango bayi kopesa réponse ete base nyonso ekengabwa ezali prêt bazali disposé mpona koyamba ye bazali mpe disposé basutanga mpe baaction na ye yamoni bama bayao mpe bapesi mpe deuxième makasi bapesi ali mpe te bazali mpe disposé bakosala marche de santé mpe marche de soutien à son égard. awa tokosenga na Kinshasa mobimba surtout mingi na bana Kingabwa boyeba kokota ebele na base Kingabwa oyo ekambamaka na ye moko le président Jacob Mwambazeta Mbila po ekosala ke ba action ya vice-gouverneur ya Kinshasa mwana mboka Gérard Komulumba emonela kitoko avec impact na idéologie biso tobeteli base Kingabwa maboko pe mbunda ebetami kitoko eyokani mbonda ekolo magazine d'actualité oyo ezala toujours proche ya population eza kolekisa ba leader boya ebele kolakisa vision ya bino po vula oyo ba élection kozala otikali likambo ya kobongisa Congo etali kaka mingi biso ba congolais surtout à la ville province ya Kinshasa tolukaka mingi kotalaka likambo oyo etali développement yango magazine mbonda ekolo baleka yezu efongoleli ba oyo surtout bazali ba bon leader reporte po bayeba kobimisa vision na bango bakinwa bayeba nini bazali kokanisa na kati ya ba vision na bango botala bino moko tomesana koyamba batu na babiro na biso na plateau na biso po moto na moto apesaka vision na ye yo ndeko ozali kolala yebaka ke po ozala un bon leader esengeli oleka na plateau ya mbonda ekolo po ezali seule adresse oyo okolakisa vision na yo pendant 30 minutes mokili eba yo bakonfirme ke oza leader ya solo tala ndenge ba leader bazali koleka moko bazali koyamba bango mwana mboka Alain Dewa mpe na mwana mboka Medrine Kambembe bayambaka bango avec impact mpe na idéologie po bakestion esalamaka ya kitoko oyo kopermettre ke moto na moto apesa vision na ye population emona yango bolanda na biso mwa eloko oyo eza petit peuple do etumba nzoko ka matiti nemonaka pasi matiti nemonaka pasi na etumba nzoko donc yango nazo ko exhorter na profiter à travers émission OYOP. Je vais continuer à répondre à la question na yo, mais na exhorter ba ndeko na biso oyo baza na politique na Congo central ba yo kana bazala bomoko na monoko mboka nanga balobaka mikami mbwa
lekila kumosi vumbukila kumosi linkoloba ba poil ya mbwa elalaka nzela moko elamukaka mpe nzela moko il y a des problèmes parce que il y a la punition, peut-être que les alliés liés par rapport à ma belle mogo, 4 générations avant. Parce que c'est 4 générations eux ont puni, c'est là que tu as solo. Mais ce que vous commentez, est-ce que Moutou a puni pendant les 4 générations, ils ont délivré avec quel pouvoir? Il y a un autre papa Deyo. Pouvoir nazana ngona kati nanga ndenga na fandi yawa so zakina muntu amiso monaka o mona oazo solano azaji contact dans cette mutu oui parce que tant yoza na problème yé pa nanga na za sungate fona kota na mozindo na kolingana yeba ba setre na yo fona kota na kati ya ba setre oya yo ndenge kaka bozali komona wala pe baza ba leader o ba bipesi mingi na développement de manière que ba commune na bango engenga ekoma kitoko yo pe tala numéro na biso yango wana soki olingi ozala prochain yeba kobenga biso pour permettre que to yamba o kitoko olakisa ba kinwa idéologie na surtout mingi ya commune na siko zali po yango nde ezali base oyo ko permettre que ba pesa confiance yango magazine Mbonda Ekolo to betisika Mbonda ba leader ya solo to yela kamingi komata mitu kamete ba pe que boîte pe ezaka suka na transport avec impact de idéologie et ça m'a la rivière Njili to na élément oyo mpangi Rachidi Mone Congo yebake tango nyoso yo osalaka la quartier kaka pona likambo ya sopeka sombela ngai pesanga kabela ngai yebake ezaba mingi babimaka tongo avec impact na idéologie na cadre kaka article 15 ndenge balobaka soki otamboli oluki na motoki na yo nde okozali futa na yo tala ndenge bozali komona awa bokotuna nga toza wapi toza na mai ya njili oyo mingi bayebi yango ekenda nsango po mingi bayebi ke makambo ya ndenge na ndenge esalamaka na esika oyo tala lokola bandeko ozali komona bazali kosala trafike bazali kokamataka bato oyo bazali kowutela ngambo masina pe komema bango na ngambo alimete kosope bato ya ngambo alimete kokosa bango na ngambo masina po misusu babwela bango likama mituka babetaka nzela oyo po ezalaka mobangela raccourci oyo misusu bazali komona kuna emame bango nde babimisaka bazelo oyo omonaka totongelaka bandako tobetaka babrike kaka na babwatu na bango yo oyo omesala kovanda kosengaka vesombela ngai kabela ngai pesa ngai yebake osalaka fome solo na yo oyo omesala ya masheti tala article 15 ya kitoko yango oyo po ozamona mobali ozala makasi sukola bango eloko moko te oleki bango oyo esalaka ke yo otikalaka kaka na esprit ya sopeka ndeko la ngai tolakisi bino bandeko oyo po bamona ke basalaka bisala bango babokola bafamille bamabota mpe baza kovivre kitoko avec impact na idéologie atako baboyaki na bango koloba me lisolo oyo ekenda deja nsango biso Mbonda Ekolo magazine d'actualité to encourage bango kaka po comme oyo baza kosala mabota mpe eza kovivre ezalaka nde boya emonani kitoko Mbonda ebetami Wilfried Samba, le caméraman de guerre, azalaki na boulevard Lumumba et pas puis moto à 3 pines et ça qui accident trop le reportage yango. Neko ya Congo, tambola na mokili omona makambo e. Tola mukaka, toyebaka te soki tokosilisa mokolo kitoko et surtout na bandeko la biso o babesela kokumba mituka, ba moto tope ba o babesela ko voyager partout, toyebaka te soki tokozonga ndako la kimia. Bota la population o bozali komona bokotuna ngai ezali wapi tozali awa na boulevard Lumumba mingi na commune ya Kimbaseke esika bozali komona awa moto o bozali komona ya 3 pine espeti mobage na shite na ndenge voiture te kutu batu bazoki na ndenge moko ya blagi te yango magazine Mbonda Ekolo oyo ezalo ba reporter de guerre batabolaka partout bakitaki sur place bino moko boyo kanenge population ebetsaki Mbonda pe botrade événement elekalaki vraiment muta moto wana événement leki wana ndeko na ngai tomoni mutu wana azana kwiti na ye azana ba kwiti na ye aye mutu a 3 pine ye to esali atida moko ya kwiti moyen ya koloba kutu ezate parce que esali bato bena émotion moko ya grave ba chauffeur mususu bazaka azana kwiti aketa musa mutuka
soki akutani bwise boye bango bato bakuti batikaka te bango babomaka kaka. En tout cas, il faut l'État alandela pena balwa ndenge esengeli. Il faut soki mutu atuti boye il faut akanga kaka. Awa tokosenga na bakati si boulevard boye bakape eska kokatisa po bande ko bisusu ba akize ke accident oyo ezali cause pona ba o ba besa kokatisa boulevard tandis que biska kokatisa ba boya ba koleka pe tokosenga na ba o ba besa kokumba ba mituka to ba poto botika ka kwisi avec kokumba ngo po molimo ya moto basaka lango aventure te yango biso tobetisi boda po masolo oyo epesi mabe makasia pasi surtout pona nini boye rubrique s'appelle ça ba congolais parce que elongola ba stress na mabota to na élément nini o mwana mboka Wilfried Samba proposer les biso nazo yeba te bato nyoso toko voter bako sale loko moko te bon biso tokolobela makamu mingi ya courant pourquoi courir tambola mabe pona nini boye pona nini boye yango wana nde kitoko papa pona nini basi amike bakoma rare na Kinshasa oyo eza kaka pasi kolandela baninga influence yango ezobusala ke bato babomana ozokende oluki muninga vimbi peut-être ya ngai eza nango original okolanda ke yo koma lokola ngai nzoka papa ya minene bakome bele pona nini bamisoso bawamela vitamine bamiso minene na bango eza ya kimia papa ndo somona minene okokama na yo yango te mosusu abakisa mwamboma na ye mosusu pe moki alingi atikala kaka na taille na ye wana bon à part ça le comme si le bâti ne compte à basi donc va comment mais la vitamine et les chimiques bazomona ce qui a vendu mukie à mon aka ça ne va pas kavimba mobali benge yakacha litoi mamonika les vieux j'ai sizemba koko tiri et le mona aigri de ma tête élément ni proposer les biso la machine kuna ndeko ya Congo likambo oyo etali babayar na balocataire et comment ko kamwisa population okomona locataire akeko lukandako akozanda avec impact na idéologie mais comme ngonga ko futa ba réclamation et comme kandenge na ndenge yango le siri aeli biso lisolo oyo tolanda yango malamu ouais yaya tolobela babayar keba ba locataire pe mutu pasi bazalaka tolanda Nekolanga boye bake levier auta kasai avec oluka palais yewana depa liboso bayar pe avec impact na idéologie tala ndenge azola kisaenda ko lokolo opesi simo na yo ya garantie okokina yo kokota po porte ezala ngo déjà vide ça va yepe tatu na bopasi na ye bien malesi na ye atali palais amoni keza kitoko alobi kotukela ça va papa na kokota lobby locataire pe avec impact na idéologie akoti suka sanza kaka ndenge le gamo pa embake locataire alors takolo le pango tala suka sanza ekoki yoka badoléance bandie ah les locataires akota bien. Bon, kasi à chaque fin du mois, lisolo kaka c'est mon corps. Kaka ndenge bazobeta lisolango, depa les locataires à liboso ya baer. Papa, chaque électricité, loyer, longola kaka la garantie tokoye bagale to sa masolo. Kaka masolo yango et comme yango chaque mois kutu sasa mususu, les locataires à susuka ba baer. Papa, le banque a servi biso te la monikaka. Longola la garantie to bagale to sala. Et pesi baer kanda, tala denga tomoki. Oh non, ils ont la boîte. Au fout de loyer 6 mois. Nous sommes la garantie, nous sommes la garantie, c'est comment on vivre nini. Et pasi, yango levier mikendo, depa, et pas koko tiri, yoka nini, apesede li solo. Ah, mais ve tiri, kolongo la loyer na mbongo ya garantie, ezali kaka une façon ya kofuta. Levier tiri, le kola zarade, levier Serge, boyo kanenge apese yano. Te, petite casquette, une fois ça va. Mais ce qui est commis chaque mois, ma mère, et surtout que garantie yoso esili wana okomi kopesa bayeri pasi ndekolanga yeba ke tango topesa ba garantie tokotaka na bandako mbongo wana epermetaka mokolokolongwa esunga yo ozanda kote mususu soki okomi kosilisaka yango chaque mois kaka na barubrike ya kofutaka nango ndako yeba ke okosika na maboko pamba pasi okitaka na mutu na biso tobetisika mbunda. Merci la confiance et fidélité au bopesaka biso po boyebi ke awa bozaka ba information sur et à temps réel bon continuer ko s'abonner massivement à la chaîne YouTube na biso monda école officielle et en plus ça boye baké ba produit na bino surtout boye nango awa école kapé mokilima ba komona nango avec impact na idéologie ba activité na bino ya ba mariage
topé ya ba politique topé ya religion topé ya ndenge na ndenge boye ba ke ba cameraman de guerre bazana ba ko kita ba ko sala bien avec impact na idéologie boko toujours ko s'abonner ka ndenge bo s'abonner parce que yango zali confiance oyo bo la sango et pas na biso nga alade on a zaki na présentation ya magazine ya mokwalelo na pesi merci minga na Wilfried Samba on a zaki sima caméra montage par réalisation ezali ya écrit dans ma tête les mannequins ya mbonda école magazine d'actualité et en plus édition lelo esima maki et pas ya mpangi Rachidi to kuta lobby so ki kolo yesu azongite